Esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh. Pamba te, alleluya. Mitema ya bato, mitema ebiki te, alleluya. C'est quoi déjà son nom? Tu gardes ton Ou son tempérament prénom. Et puis on va parler. Donne-moi le prénom de ton fils. Oh là là. Il Mais va s'appeler tu parles quoi? de quel fils? Il va Pierrot, s'il te plaît, Oh. n'atteins jamais mes limites. Tu as compris? Dis-moi c'est quoi son prénom ou son nom? Luna. Donc Luna, elle est venue ici et puis elle a raconté de Boba. Et toi, tu acceptes ça et Mais toi, tu me prends elle pour t'a une dit. idiote. Mais attends, Du chérie. fait qu'on a commencé notre relation dans les réseaux sociaux et tu veux m'emballer dans ma bêtise Oh. en Afrique. Pierrot, na moi na poto. Poto ya pampa t'es Paris. Tu comprends? Ça fait Paris. quoi? Ça fait quoi? Paris. Ça fait quoi, Paris? C'est Basakana na biso te. Paris, c'est côté là. Omoni ndenge bino ba africain bobenga biso todoka, todoka. Et puis ngana kodokiso. Yebisanga mwasi ozalaki naza na zemi, oui ou non? Ok. Sinon, na otumba ndako na yo. Eh ben, Paris, c'est là où habitent Abraham et Jacob ou Non, quoi? personne m'attend. Mais attends, tu te calmes, Mais chérie. oui, tu m'engueules, c'est ça? Oui, tu te Tu calmes. tonnes sur moi. C'est vrai que je Toi, travaille tu avec une tonnes fille. sur moi. Ah, Dis-moi, oh là moi, là. nana komone nani? Donc, yo, ozalaki na mwasi na zemi. Mais avant toi, j'avais quelqu'un, non? Na zemi. Zemi nde nayebi te. Ote na lisolo te. Oh. Donc, ozo mwasi na yo, ta sœur vient de le dire. Abi mwasi wana, azali pa mama na bino, mama bino abomba ye parce que aza na zemi. Ah Et bon? ba kosala retour oyo makasi bakopikolanga. Nga na mwasi na yo te parce que oyo obalanga te. Ah bon? D'ailleurs, kutu, ka ndenge amoni nga, amoni abimisa image ya Jézabel. Mwasi ni ndeko na yo, afingi na makambo akofinga te. Elle a insulté mes parents, moi, afingi France. Abi France eza eloko te, Congo eleki France makasi. Ah bon? Là, c'est une information. Ok? Ah. Je connais rien du tout dans tout ça. Mais je vais appeler Luna et Vous puis avez Nabende conspiré. Matoyiwana. Toi et ta soeur, ainsi que ta maman, na mwasi na yo aza na zemi, pour que botianga mal à l'aise. Pierrot, 8 heures du temps, ya vol. Oh. Hein? 8 heures, Pierrot, on a pas ça qui est bon en flat ou non? Yo to proposer ki ngati. Obisi ngi non dozo, ko ke fana ba flat te 5000 $, na ménager ka ndako kitoko. Na ye ko fana bosa kana nga. Chérie. Pierrot, Papa. obi combien de mibala poto baza na poto kuno basalelaka basi na bango kutu te. Tu crois que c'est Ngai mwasi na Attends osala. d'abord. Tu crois que le Na zwa mona pesa ka yo. Je peux te parler. Kamba na zona loba, tais-toi, ferme, ferme. Moni poto na to souffraka, hein. Soki otana mwasi oto peso 1000 $, 500 $, 100 $, pesa respect. Soki oyaki na aposaka nanga Pierrot, nga na osaka na Mais yo. attends. Na osaka na makasi. Range na somba na mbongo na yo. Nini? Range na somba na mbongo na Na yo. contribuer, oui ou non? Mais attends, tu as Na contribué contribuer. parce que tu es ma femme. Tu veux commencer à nier? Je ne suis pas ta femme. Mais tu fais Petite comme sœur, un na lobi yango. Mais Petite sœur, na tu lobi te yango. comportes comme un homme, tu veux me frapper maintenant? Nga ce qu'on a sala rap. Hein? Na Sénégal, na Dakar. Nayebi si yo. Oh. Osala na sa neige te. Oyebi pas te. Naza femme et puis homme. Mais Tu calme-toi, comprends? chérie. C'est ma Kende petite sœur. kobongisa. Tu sais, c'est ta belle sœur. Nani? Ah, sa belle sœur, Nayo. Parce que c'est ma petite sœur. Peu importe, tu m'insultes comme ça facilement. On a poto kaka neige. Et puis, tiens mon tour na yo. Une semaine, tu ne me toucheras pas. Tu comprends? Aussi, maman, t'es pendant une semaine. Et puis, dans une semaine, on est dans la chambre, Je te on est dans comprends le pas. salon. Je te comprends pas. On est dans le salon, on est dans la chambre. Mais c'est quoi ça? Soko ça pour ceux qui les toilettes, qui la toilette de banda, il y a chambre sur mais C'est quelle mentalité? Soki na monoko, solo solo. Eh. Imbécile. Oh. Mais n'importe comme ça la beauté. Ezalaka nini yango vraiment, hein? Oh, basi nga mpena bakinoise, franchement, kozala kinois to kinoise eza kozala na malédiction. Ndenge nini yo mwasi vraiment na age oyo oza nango, hein? Na age yo oza nango ondi. Obima vraiment, obima na papa oyo akobota yo. Hein? Ezalaka te? Franchement. Oh, et puis oye mpo omona mpe mwana ya mokolo aza wana, okanisi nini ke mwana yango akotolere ko bovandaka ne ndako moko, bolalaka na ye, bolamukaka na ye, boliaka esika moko? Ah mama, soki mpena nga na mwana kaka ya papa na nga, soki oza ndako na biso, yo ovandaka te, ovandaka te, nayebisi yo. Oh, boni boye ko, osali kindumba, osali kindumba, osali kindumba, kindumba na yo ekoki te. Alolobi nake esilisa yango na epai ya papa mokolo wana. Eza nini? Osa jubile, jubile ya kindumba, obeti beti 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 beti, alobi ye nde siko ekipe asuka nasilisa. Ah, okobima. Eh, okobima soki ka ngai naza mu héritier ya ndako oyo, yo ovandaka te. Eh, boni boye kosia. Oh, mama, omoni yo place na yo eza na ndako oyo te. Et puis yo moko oso omitali boye, otali na mobali yango, omona te ke concorde te. Nabimaki, nabimaki, nakanisi on dirait bavoisin baoswana, mais j'ai vite compris, baporte nyonso eza ya kokanga, bato babimi bakie misala. Ozo kobima na nga? Naoloba na yo. Oza sûr? Eh bien, effectivement. Nga nabimi ya na tiki. Oh, eboyo oyo epa na bino, awa eza epa na bino. Yo nde obima otika. Oyebi, ozanga soni, ozanga soni, soni, soni oyo bato bayokaka na mokili, yo ozanga ngo. Il faut sepela nanu ke papa ya bino azwi mwasi moko ya bien. Soki amemi ye na feti, azocorrespondre. Soki amemi ye na matanga, bato nyonso baobeta maboko. Merci Mandosi, ozwi mwasi ya kitoko, Mimi Kabongo, oyo ye moko abengaka nga fille de ouf. Papa. Mwasi abiango nde yo mpenza. Moko oza tosolola ko gangi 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 gangi, eza tosolola lokwa bato nde basololaka. Yo oza vraiment sur ngai Mimi, nakotula na balabala na yo, ovanda libala epa papa ya bino. Oyo esalemi. Oh, mais bolingo eza normal, alingi Mandosi. Ebongo Macron na Brigitte, bino banda oloba kaka: "Oh, Brigitte aza mokola Macron, Brigitte aza mokola Macron." Bafandi ndenge nini? Macron ayebi eloko nini oye avanda epa Brigitte? Oyebi ntango eza lokwa Mimi avandi na Mandosi. Sikoyo tosala yango boye, toyena wana ndenge akini Mimi akoti libala epa Mandosi, aobima te. Mwana ye so atie motu makasi, akokoma fazer na balabala. Nani? Mpo na opia papa eloko moko ya haute degré. Yo sikoyo ntanga na opia papa, papa oloba na lito ya mama, mama sikoyo azongisi na papa, bengana ba 207 nyonso na nzela. Baluka. Est ce que papa oyoka nana tata wa mwana? Nani mwana? Wana liboma ya motu na yo, oyebi wana liboma na motu yo moko nanga toloba nana ta te. Yo oza ni makango ya papa na nga, otika ozala te. Yo mo pena so ozalaki na mwana, otala na oloba na yo. Moi, je ne veux pas que on s'énerve par politesse, tu vois. Mon souci est à dire, nous sommes qu'à deux. Pierrot, tu le sais si bien. Alors, peu importe ce que Bokoyo kozala nango, oyo esimbi te entre vous deux, mais tu ne peux pas agir de la sorte. Si eza epa na yo, okoki kosepela te, oyebisi ye akende, bon. Mais après, ntango tovandaka, raisonnement ezongelaka biso ya bomoto. Ouais, Pierrot. Par là, tu veux dire quoi, mon frère? Parce que Mosanto et moi, nous sommes plus ensemble. Donc, nayebi te fona ça se ndenge nini, parce que tu me parles dire que nous soyons des hommes, tout ça, aza na zemi. En fait, moi, je vis ma vie, hein. Je suis là en train de faire ma vie. Je peux pas être là ndotala makambo etalinga te. Non, tozalaki ensemble, c'est tout, c'est bon. Zemi yango eza yanga, Pierrot. Non, oza frère na ye, okopesa zemi te, donc eza yanga. Donc natindaki ye mpe te alongola wana, polise akozonga. Bon, quand tu dis que abota me na ndako na yo te, otongaki bandako mosusu quelque part oyo Mosantu ifo abota na kati ya bandako wana? Mais attends, olingi songo to te, bokovivre nde ndako moko komo. Pierrot, tu sais que au début ya relation na bino, nga na bando olingo te, tu le sais. Nga mpe nalinga yo te parce que Bon, namona je n'ai pas aussi aimé votre relation na bando otelebelo te, mais je voyais qu'à la longue okozala aventurier comme tu l'es maintenant, tu sais. Moi, aventurier, arrête ça. Obali mwana bato te, opesi ye mokumba et tu te dis que abota na ye me na ndako na nga te. Je vais prendre soin de l'enfant de loin. S'il s'agit de quelque chose, na kotalaka na ye, je vais parler avec Luna et on verra qu'est-ce qu'on peut faire. On s'arrête là. Luna moto atiaki zemi wana? Dans ça, c'est nouveauté. Mon frère, toi, tu Kende blagues. kofunda nga na oyo ya Tu sais que tu blagues. Mais chérie, apparemment je suis agressé. Non, moi je t'ai pas agressé, monsieur. Je suis poli. C'est le frère honnête. Le frère à Martinière, mon centre. Et il vient ici. Pour proférer, ah non, pour proférer de bêtises en disant que ngai, il fallait nazwa nde bamartini ndenge aza na zemi bongo nayene na ndako awa. Alors mwasi nanga tie wa. Pierrot. Dis-moi. Pierrot. Et toi, tu la fermes. Toi, tu la fermes. Tu la fermes. Tu la fermes. Tu comprends? Ngano nsima. Monsieur le chaud, telema. Telema bien. En fait, c'est Serge. Vas-y. Nakosimba yo na nzoto, naza agressive. Non, c'est bon. Naza agressive. Agressive epa mobali na yo. Oh. Epai ya mobali na yo, olinga te nasangisa bino mibale na ye wana. Tu fais quoi? Je suis venu par Tu fais quoi? politesse Quelle politesse? ya kosola na likambo. Okosala nini? Sois sûr eleki na yo. Non, yo nde il faut ozwa baengagement na Akozwa yo. engagement nini? Pierrot. Ata mwasi C'est liboso. bien. Ovanda na ngai kimia, eloba te ke Nde kosala nini? Nasali yo bien, Tala apesi yo moto. nie soki na Yo. ozala wana. Osali nga bien. Oui, c'est bon, calme-toi. Pierrot, tu Ah. fais tes bêtises. Serge, nasala Ongose mwana ya bato. Mwasi nanga auti poto, azala kimia, pardon. Obebisi ye et puis ozongisi ye na Nabebisi famille na ye. ye te, sanction so mbala ozalaki te, ezalaki. Ozalaki te. Pardon, pardon. Bisi so. So. Nayebisi yo. Contentieux eza mpona motu moko te, ya deux personnes. Toyokana kosala he he. Makambo ya mwasi na yo econcerne nga. Bima. Je comprends tout, Hein. mais nalingi nayebisa yo, Nini? esika otie likolo, otie esika ya mabe. Non. Je suis sérieux. Erreur. Ekomi ma na machine. Nakepa makambo na bino te, mais nayebisi yo, je suis sérieux. Obiki po eza epa na yo, hein. Soki ezalaki epa na yo. Oh, tu vas trop là. Tu vas faire quoi, toi? Mobali alobaka mingi te. C'est quoi ça? N'importe quoi. Odefi veste na gambelo, odefi chaussure Tika ye. na kingabo, oyebi kosatonge. Tika ye. Kotala nga na bongo te. Tika ye. Kotala nga na nkele. Tika ye. Mais elle est mal polie, hein. Il faut C'est toi qui es l'éviter. mal Bisa poli. poto na yo pamba. Pauvre que tu es. Ah. Couillon. Je vais toucher quelqu'un pour son pays. Regarde, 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 regarde. Boni boye, comment? Patri nyonso. Mandosi, ngam nalinga yo te. Yo nde moto otelemisa nga na balabala, olingi nga benda mwana mobali matoi. Nga na baleki na nga Aida na Exaucé, so na bino azwa bango baya a babanda oswana, aotikala ata mokolo moko kokoka bango te te. Nokita mongongo te, Mandosi, mpo na oloba makasi so aza na kati ya ndako ayoka. Omeba biloko osala na benzombo wana, bacaprice wana ko eya biloko asali te. Nga na jeune fille lokwa ye ndenge ye aza jeune garçon, nga na jeune mama te, nga abota ye te. À mon âge nakobota mwana mokolo lokwa ye te. So na ndima eza bolingo ya solo, Mandosi, village nga na kolinga yo te. O mwana na okomosela nga benzombo, bacaprice mo ezanga mutu na makolo, mais na âge na ye, baninga âge na bango lelo bobengaki China Rambo, azwa bokonzi na âge oyo bango baa nango kutu ebele, akoma président de la République ya RDC Congo. Lelo nde bamanda yango esilaka, akenda atikeli moninga mosusu na baâge oyo bango baa nango te. O mwana nakoma osalelanga bacaprice moko boye na baloba ne boye, baloba ne boye te, Mandosi. Ou bien nga nabimi, ou bien mwana abimi. Ah? Oui. Tosala nini? Ka yango nalobi. Nalobi boye, kabo oza mwasi oyo yanga nayoki ye aza mwana, mais comprendre mpe caprice ya mwana. Te, nana caprice. Mais eza likambo te ya kobima oyo okende otikanga ee ye nde kokende atiki biso, mpo yo oza bolingo na nga, oza na droit ya kosala nyonso olingi. To otikeli na bikini, eza ndako na yo. Te, nga naka fille ya soif na plaisir, mais naokanga basentiment mosusu mpo na bongo. Nga nakofanda mpe na ndako, naotanga novelas na soutien na nga na sous-vêtement, mais naosala yango te mpo mwana aza mwana nga mbatela. Nakoloba ne mpo aza te, abimi, nakoloba na ye. Nga na ndaloba makasi. Oto akie kovanda kuna kota famille ya mama na ye déjà, mpe mpo eloko azosala eza te. Nakoloba na ye. Ngai nalingi te moni oyo yo olandi ngai na libala, eza te kozala basusu monene oyo ye monene boye, fo na ye sosusu monene mposa mwasi oyo yanga. Bona yaki mikwape nyonso alesa biso bien lo te. Nabakisa mwa ndambo. Loba ndongo tya mwa selesele. Pianga nguba na manioko wana na ye na tiango na sani oyela. Ba distraction inutile, bamonaka onje joueur moko azosenga penalty, akotya oke kobeta nango nzadi, ozolelalela, eza mwa baentraînement na eloni bando banzi olingo bananga ne notema nanga te, enga na misala baperte te. Siku nani akozwa? Joueur malamu soki bapesi ye boti na lati, batieli ebali na centre, fo abeta ekoti wo. Bafaux joueur nde babetaka kaka likolo. Pardon, tikanga bana nanga wana nzembo bata Aida aboyi na ye, aboyi na ye, alicencie nzembo balingi yo okolia manioko, omibomisa noka nzoto nopamba ya nazanga na susi te. Allô? Oh, Rihanna Dominguez, Dominguez nanga Dominguez, nga na benga ko Dominguez. Dominguez, comment tu vas? Non, Riri, problème eza boye, nalobaki tosolola ngo na Brenda. Brenda soki apesi nga kaka confirmation nde nako signaler sikoyo l'abri mama bana mibali na bela bosangisi ngo mbala moko botia ngo na FBT. Nga nako recuperer yango awa. Non, au fait, bon, ba mbongo nyonso tu nayaki nango, mosusu eza na compte, mosusu napesaki Pierrot, tolinga tosala mwa magasin mwa monene ye permettaka. Soki nga nazongi na ngai Paris, ye akondo tika ko gérer, c'est mon amour. Non, je te dis, hein, ma chérie, aye munene. Aye munene. Tu peux arrêter. Arrête ça. Ah, Riri. Raccroche. Mais moi, je n'ai rappelé. Ok, pesa bana mbote na papa. D'accord. Chérie. Regarde. Bien, parce que j'étais là debout, j'étais en train de te parler. Tu passes ta journée au téléphone. Et puis aux yeux sous le téléphone pour appeler. Mais attends. Et un fils na mati. Attends d'abord. Ils ont fils na yo, je n'en disconviens pas. Tu es une femme et tu vis avec un mari. Là, tu me à côté de toi, il y a un bisayo. Et alors moi sinon c'est la femme de ménage pour dire que azala mobali na ye, faut avoir soin ya mobali na ye à manger et ba lessive et tout ça, ba vaisselle parce que nous sommes qu'à deux. Yawe mabanza na Istanbul. Mon frère, oyebi que oyebi na non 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 eloko osali na sepeli na ngo te. Mais je t'avais dit tielanga ba boots ya ba Zara. Kinshasa saleté, poussière par-ci par-là. Mon papa c'est na biso niveau makolo nanga ezokoma. Tout ça boye naza na papa na bino hein, naza na papa na bino tozo solola. Na rappelo heure moko te. Ah, Cédric Panza, ozali na bango. Non, sona papa ya bino te. Tie nanga ba boots. Le problème c'est quoi? Obano basuni. Je parle avec des femmes en Europe, même en Amérique. Ceux qui me disent que un comportement là où bango nyonso, je dis c'est faux parce que je connais aussi des mamans, de jeunes femmes oyo eza que asalaka kendaka kayu, mobali nde pe akendaka kayu, mais elle prend soin de son mari et puis de sa famille. Mais attends, tu es à Kinshasa avec ton mari. Sois clair. Tu prépares pas, tu fais rien, téléphone chaque jour, obima na yo, Ah, business tout lire woman. dans un restaurant. Alors moi je me retrouve pas. Dans un business Si woman. tu es business woman, je t'ai laissé le temps, je t'ai observé, non, t'as la eu. J'ai compris que olinga misala te. Alors je peux aussi t'aider. C'est-à-dire? Moi si face à musala. Musala ni? Au moins musala. Obimisa nde valeur ya basi ya poto. Bazara boete. Yondo za bongo. C'est pas possible. Mais je ne sais pas de quoi est-ce que tu Moi, parles. je te parle. Et puis, na Ozo téléphone, accusé nga na nini? osala Nazo eloko solola te na de bato na oyo, mosala ya ndako. tosala na bango ba affaire. Est-ce que yo? Tu vois, toutes ces gens-là, toutes ces personnes-là, tosala na bango ba affaire. Si tu fais Mbongo, oh, yo, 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 olinga nga na olinga na Facebook. Zéro, zéro, attends, attends. Tango olinga nga na Facebook. Zéro. Kabelo nani tochaka ngo? Zéro, zéro. Oh, c'est quoi ça, Pierrot? Sozo solola na ba affaire na yo. Est-ce Oh. que faut ça, c'est important, c'est bon que ngai tosa magasin nga na yo, c'est bon. C'est un projet nga na yo te. Oh. Mais est-ce que magasin oyo eza na ba- ba- Na ba- tuni, bongo? est-ce que faut ça ba relation donc tosa magasin Mais ba na oui, parce que baza ba associé na nga. Là, c'est la Il faut pas discrétion. yeba, oui, c'est la discrétion. Parce que bango ba yeba Est-ce que moi, mibali na bango. je vis pour la mbongo, non? Pierrot, Tu oui, na contribues, mbongo, non, mbongo, tu mbongo, contribues, mais faut pas dire que ndinga vona mbongo, non. Kuna ina Afrique, na ndako na. Oh. Yango sera nga. Pierrot, na poto na lamba te. Na poto na Mais fokola mabe, na lamba te. mabe. Moi, c'est Mabe na nini? content. Naza mwasi na luka mbongo. Tu comprends? Koluka mbongo epekisi osala mosala? Oui. Nga na tante. Nayoki oyoka pa na yo, hein? Nini? Nayoki oyoka pa na yo. Oyoki pa na nga? Oui. Ok, koluka osala osala mosala. Ah bon? Oui. Oh, tu me réponds ici, hein? Mais, oh, tu veux qu'il fasse quoi? D'accord. Oh, boni, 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 osaka na makasi boko, Pierrot. Omoni bino, mi ba, ba, ba africain, bozalaka so, bozala na basi na bino, oyo ya Congo, ya mboka na bino ya bled, bazalaka toujours, ngi, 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 avant de oyele lipa, oyele nguba, oyele sucre, oyele ma ya lobo, ozwi mwasi wana, bino, yo nde fandaka, azala rideau ya ndako. Biso na Europe ya bongo te. Europe, mobali abimi 4 heures ake koluka, mwasi abimi 4 heures ake koluka. Yo na mobali no boko okuta ata mosusu na 23 heures, bopesani moto ba bisous, tolala, parce que lobi na 4 faut toke su mosala. Bolekisaka temps na bino kaka, mwasi aza na cuisine, ntango mwasi aza na cuisine, otali bassin na ye, mbala bonji koyela, yango bobotaka, botaka, botaka. Sans contrôle. Nani nazwi kipoto na nga na ye nango na Kinshasa, nakoki jamais kosangana na baafricaine. Attends, toi tu es spécial que les africaines? Spécial, oui. Mais attends, je ne suis pas comme les africaines. Je vais te dire une chose. Tu comprends? Au monde, ne m'indexe pas. L'Europe, c'est même plus que l'Afrique. Moi, je suis africain, je le dis. Paradis. Attends, je vais te dire. Paradis. Nga opesa valeur na continent na nga parce que mundele pas opesa na oyo. C'est vrai. Attends, tu es qui? Je suis Cardozo. Eh, yo. Obosana. Obosana. Eta Pierrot. Kolamba moto na lambelo te keba na salo ciseau. Zonga na. Zonga. Nga navandi yo telemi te, natuni yo, nga navandi yo telemi, Pierrot, nga navandi yo telemi. Attention, je vais te bêter, moi. Je vais te africain, yo ba français, je vais te bêter, frapper oyebi te. Toi, tu vas prendre la langue française? Oui, je vais t'apprendre ça, monsieur. Yo. Oui. Ozala na Kinshasa, ovanda na Njili. Nani? Ovandi na Bandal. Ovandi na Gombe. Commune. Mais sikoyo na qu'est-ce que omoni na France, navanda na se ya Tour Eiffel oyo bato tu barivaka so bauti baafrike bakanga foto, nga navandaka na se wana, tu comprends? Boni boye. Yo. Oui. Otangi na école ah ki? Na Tumba. Il faut dire merci aux blancs. Merci na nini? Mobana nde bakokende baclasse, bakokende classe, bakokende classe. Otala mwana saint nini oyo, yo mwana saint nini oyo ti oyo mwana saint nini omonga tanga na basaint. Mais je m'exprime mieux. En quoi? En quoi? En quoi? En anglais tolingala, idiot. Omoni nga, nga na osuki so nga na africaine oyo avandelaka wana mama puta. Moi, je suis la dose de la sexy, tu comprends? Ok, baoya ozwanga, oyebi ntango ozwanga, ozwanga boka nani ya Donald Trump, oyebi te, n'importe quoi. On va continuer beti wapi mama mwana bato pa babeti masasi, mama bapaka mwana na bosala nini? Pourquoi papa aza mokonzi? Pourquoi papa aza na pete na mboka oyo? Yango fo boma moto nyonso yo olinga. Mama mwana naza mobali na nga te, Nzambe aza témoin, ye biso nga na okosa. Mama, tosola na mwana na bien. Mama, mama, sola na papa, oboma bato ebele liko na ngai. Mama, nakoma oregrete kutina na ye na mokili oyo. Mama, naa na mokili ya bato, naa na droit osolisa bato. Bokende otikanga ata na zamba, kasi nasolisaka nanga banyama. Mama, bana bato basali papa nini? Mama, na age na ngai naza vierge, papa azondima te. Nasala nini, mama, mpo papa azalaka mokonzi na mboka oyo? Yango fani okola bato. Mama, mwana bato asali nini? Akende oboma mwana bato, aendaka ngai. Tosola neka bien, mama, sola na papa, tika boye, pardon, mama. Comprendre te, libala wana mandosi esimbi te. Esimbi te, ye lokola opesi koma opesaka exemple ya Mako na Brigitte, lokola Mako na Brigitte, yo sele osala severse mandosi ye nini bo kongo tozalaka bo complexe na ye moko te, toa toza complexe te. Kasi te, yo exemple ekomi kaka mandosi. Bon, nalingi nasolola no mwa moke, Aida. Soki nabengi yo, nayebi ke yo oza pomba na nga. Mpo mutu moko te akoki omanke nga respect. Tant que naza en vie. Merci leki na nga, elo nalingako. Mwana mobali na nga aza awa, enfant bâtard, afa abandonné, mama ya bango aboma libala, atika ye, bandeko nene oyo baa na poto, akoma lokola moto akomi mwelekar. Yo kutu oza bien. Oyebi ke ofinga nga, aomanke nga respect. Mwana yango aza ndako, j'espère aoyoka nga, aza ndako. Aida, mankele ngai mwa mokie. Non, Mimi, nga na omanke respect te. Na otalisika toza bamama. Papa na mama basalisa bango bajete. Merci. Papa na mama basalisa bango bajete. Mpo soki papa na mama basoli te, yo moyen na mokili eza te. Mimi, appelle-moi l'enfant. Aoyoka biso nde nti toloba. Abima na sola ntake mama et fils. Il peut pas te, on peut pas nous intimider. Eh? Ya ye biso Stella moye beauté. Azaki alinga sa mambo sala. Elle dit, je vais m'en parler avec vous. Bongisa na maloba nga dino te. C'est comme tofanda osala répétition so na bili mpena na osala ye lokola na grimace oza eloko te. Na biso moloba na nga na eloko te. Non, kovanda epai na bino kokasa te, ovandi na lola yo sikoyo mopanzi ya Yesu. Aida, toi à ton âge, yo kovanda epai na bino? So ozalaki mwana mobali oyo badebrouillaka, bagarso babwakama mpenza na ketch na basket na jean, aovanda epai na bango te. Tata na yo, ta likambo yango ngai etula te, me navanda epa tata na yo. So mpe nalobi na tata na yo ateka ndambo ya lupangu, aoteka. Tozelaka eloko te, toboyi nde tobima bato mabe, baloba nike baye bazwi babien materiel. Yo mama na aboma libala, ye moko atiki na bandeko na yo bake, yo otikala. Sikoyo eza complot, complot ya ndumba na complot kizengi, complot ya ndumba. Ekomaka eloko moko, bayebi ke na ndumba, bayebi ke Aida na problème ya mutu. Ah, sikoyo bolingi sikoyo bozwa problème na bato ba normal, ebalana te. Aida, oyebi eloko opesi nanga kanda ezani nango sikoyo oza na place okete kofamia mama na oyo okengela mama leki no na douche ka tata aboti yo ayebisanga. Omoni moko eza, omoni mokolo eza nga na osala mabe moko na mandosi yango ye moko mpenza. Papa, ezalaka te. Osala nani mabe? Na osala ye, papa, ezalaka te. Nga valeur na nga na ndako ezalaka su te. Ah, Madosi, mwana fiki nga kisheni. Omoni lelo okanga biloko na nga na okenda. Kende, kende kuna, kizengi na yo, na yo mondumba, kokende. Azomanke mama na nga, azomanke mama na nga, yako manke mama. Ah papa, ezalaka nini yango ko osisanga valeur liboso ya eloko oyo na liboso ya ndumba oyo? Munoko kokala te, oyo eza semeki na nga, ezala mbala suka. Si papa olinga mwasi ya boye, tala bato aotambola na ye, omo ezalaki molimo mabe moko eza wana elanda ye. Ah, okosi mama, okosi. Ah papa, Tanga nazwa ketch na nga. Bima. Tanga nazwa ketch na nga. Sala bima. Kende na fanda mama yo. Bangolanga na nazotia yango so eloo nini ozozokazoka lisusu. Moni yo, zela mama na nga kufa. Tika libala. Oyebi soka bato neti so bato bakufa bimela ba. Loba na mwasi na nga te. Loba na nga. Allez, bima. Kende kota na respecte yo. Oui, bima. Na respecte yo. Na pesi mimi raison omankaka ye na moni yango sikoyo. Namoni yango. Ye kofinga mama na ngo omona te. Kende. Ah papa. Kende na mama na yo ata une semaine. Yo esili te. Naolakisa yo. Kende. Otika na yo pe. Yo lakisa ye. Nga pe nakolakisa yo, naza tata na yo. Nyama. Eloko te. Yo bezo mwana tata pantalon la. Selo kende pa na yo. Okoma otyaka kobasa ba jamais papa. Eh, tala. Toboyi. Mokonzi ya mboka asi aloba, bamama asi baloba kofinga mwa mwasi te, mwa mwasi nyonso kofinga te te. Mwana afinga ngai. Ye mibali ngai abima bango. Ba autorité. Amimi tika na demande apesa transport. Yi limbisa. Ta ndenge na sala. Il faut omoni eza boye, faut violer nga mpo nakende. Faut violer nga. Ta violer nga kasi apesa quelque chose. Nabi pia quelque chose. Nazwa kati te. Wakati te boso na koti na boye nabimi nde nayaki. Saka na nanga awa nakosala eza lupango ya famille, mais naza na autorité. Elanga tokende. Jamais kokobenga selo bano moni nabengani ye 2 semaines azala kuna. Ngai yo mokonzi, mon général, natindaki bango na mission. Ndenge ebimaki mokonzi. Te ezalaki colonel José Fampia. Boye mokonzi. Te nazwaki dossier nakotisi epa mon général Yave Philemon. Nakotisaki dossier epa na ye. Boye mokonzi. Boye. Merci mon général. Soda! Au colonel. Repo. Bon. Naotinda yo na base. Bokende bokutana na Major Kasongo. Oyo ya chancellerie. Bosolola na ye, yebisa ye abenga ngai. Oui, bon colonel. Bon colonel. Lundi ntango otindaki ngai na état major. Oui. Colonel Frank Ilanga, Colonel Frank Ilanga. Oh, moninga na ngai, masuwa na ngai Frank Ilanga. Colonel Frank Ilanga aza na Kolwezi. Ayebisaki ngai nayebisa yo mwa oyo ekosila te. Abengaki na état major. Eh, na état major. Ayaki na bureau na état major. Azalaki na bureau? Ouais, ntango ozalaki na messe. Ntango ozalaki na messe na Colonel Frank Ilanga aza na Kinshasa nga nayebi te. Eh, auti Kolwezi aza awa. Nde ayebisi ngai nayebisa yo mwa ekosila te, aza kofete anniversaire ya neveu na ye Youssouf Pourada na mwasi na ye mama Aisha Aidor. Youssouf Pourada. Pourada. Ah, mwasi na ye mama Aisha Alidor. Mama Aisha Alidor. Alidor. Ah. Bazosalisa feti. Anniversaire ya mariage na bango awa. Abengisi basoda? Eh. Nde colonel Frank Ilanga nde abengisi biso te. Lokola colonel Frank Ilanga akozala nga mpe nakozala. Auti Kolwezi aza awa. Boye, sala mosala natindi yo osala. Boye, Nakozela yo. Boye, mon colonel. Boye. Bonjour, Kamoni. Nana poso solo. Posa kosolola na ngai? Olingi oloba nini? Loba. Papa, ndenge naloba, nakomi ko se sentir isolé papa. Baninga nyonso ba s'éloigner na ngai, bakomi kobanga kosolisa ngai. Bakomi koloba ke papa ya biso akanisaka bato. Yo papa nayaki na posa kosolola na yo. Omeka kochanger. So vraiment olinga ngai, olinga vie na ngai. Omeka kochanger papa, même na église bato bakoboya kosolisa ngai. Ata na avenue bato bakoma koboya. Donc nabeki nasala to nasolola na yo, okoyokela ngai ata ochanger papa. Nakoli quand même. Na changer na nini? Natika yo se déambuler lokola zoba, bana mibali ya pamba pamba ya quartier oyo basakana na yo. Tema. Tema. Ezala mbala suka. Tala awa. Tala ngai. Ezala mbala suka. Oki? Oki? Mokolo komeka lisusu na kobeta fimbo nga moko eh. Soba. Yaka. Yo makambo ya mibali esi obandi yango. Hein? Tina memi yo na hôpital batali yo oza bongo. Oza moseka. Ngwa. Balo na kotia motombeli. Oui, ça va. Naota ba vidéo na TikTok. Bah, tu m'as laissé celle dans ma chambre, pourquoi? Étouffement. Étouffement? Étouffement comment? Tu parles de quel étouffement, c'était ça? Étouffement dans la chambre. Tu sais, j'étais dans la chambre, j'étais en train de regarder le... J'ai regardé le film. Après un moment, j'ai dit... Vous agitez le point, ça, vous étiez. Agité comment? Mais je suis avec toi, comment je peux être agité? Convenablement, s'il te plaît. Nakima chambre pour l'étouffement. La main sous étouffement. Ah, si tu parles de l'étouffement, c'est moi. Moi, je t'étouffe. Ne vous pas en autres aussi. C'est ça, ma belle? J'ai étouffé, maman. Mais attends, tu es ma femme, je suis avec toi, chérie. L'homme, je ne peux pas tellement, je peux pas seulement parler dans le rôle de regarde, attends, j'ai envie, tout ça. Mais moi, mon non? Et tu comprends? Je comprends rien pas. Puis ça fait combien de jours? Na. Que t'es? T'es nini? Oui, oui, bien, on a t'es. Combien de jours? Précis. On sait ça, un gamin. Sois précis, s'il te plaît. Comment tu veux me faire? Nous, c'est ça, un bablou, là, banamike, ouais. Non, comment on le matin? Moi, si, non, mon bali. Être ensemble. On est déjà ensemble, non? Arrête de faire ça. La scène. Ma chérie, laisse-toi, non? Ouais, nga à l'aise. Olingi toki na chambre pour ambule beta. Même ici, alors ça va. Je me montre, tu sais. Viens, je vais te faire des gros bisous. Mais chérie, quoi? Mais c'est que tout ça 18 jours, tu viens à te. Tu auras le 5e jour. Il reste plus que 13. Patience. Ne viens pas, non, mais dans la carte. Yo yo nazuma na yo makambo ya libuta na nga etali yo te, nakebisi yo, keba keba na nzela na nga, bo oyo yo nga nakɔtaka te, ade kokɔta mpe ya ngai te, nazokebisa yo. Moto ozokebisa wana bakebisaka ye te, ngai nakebisi yo, naopesa toli, bongola motema na yo. Ngapi napesi yo toli kokɔta makambo ya famille na ngai te, que ce soit la dernière fois namoni otima kolino kuna, oyoki? Na osambwisi yo kuna. Osambwisanga? Nayebisi yo. Yo osambwisanga? Nazoyebisi yo, petit, oza petit. Mama. Oa petit. Te, age no ezobangisanga te. Nayebisi yo ke oza petit. Omoni age oza na yango wana ezobangisanga te. Kasi so ozobangisa te. Ebangisanga te. Mais kokutana. Mais napesi yo conseil wana, ta kokende te, yaka. Ata nazali osani. Wana ata mingi te. Na naza atami yo alingi obumanga okokanga, oyibi mpa na yekama, oyibi mpa na simbama. Osimbama place ya Petit keba. mabe, place ya bien eza Keba. Place onga Nayebisi yo, bisika nyonso bakɔtaka te. Na okota na nkombo na Yesu. Nayebisi yo. Bana wana baa na droit ya vie, bakotika na condamné te à cause na yo. Bongola motema, mama. E soki otie motu makasi, mikolo ezoya, Nzambe aosimbi touche. Yo mutu nsima tusi akusa yo, osima mama na tusi mpe nayebisi yo degrete tutala ngai na yo. Mama, otala na bayoutube te, na bainternet. Ah, moni Nzambe ndenge expose basala Nzambe. Oh, kasi bango moto baza na exposition. Bakomi bilobela. Po bango moko. Nzambe akokomisa bilobela. Nakuza bilobela. Yo. Ah, moi, naza. Mama, loba. Ah, Nzambe nasambelaka, Nzambe mama Grâce akufa. Nzambe ya ministère, Nzambe alliance. Soki aza na bomoi, beta. Wani ntimbi nyonso. Napesi yo mikolo mi. Kenda tulo odimdenga. Non, beta so oza na te. Yango ma. Ay, tutala. Nalakisi yo kozwa petit na mbula, petit na makambo nyonso mpo oza petit. Obotama liboso na nga. Non, aza kati na nga leki yo na molai, aleki yo na age. Ondine kaka na nasala yo limelo ya suka. Nakutana nango te. Na bato batina yo baodegrete. Ayoki? Nayoki so soni makambo ya bana na ngai etali yo te. Bima na makambo wana. Patela lokuta lokutu na ezobungo na nzala nde oyo olingaka eloko ya kolia oza kuta ngai na ya pate kamama libanga okuna pelaka mama nango na mokia na moto atiaka limelo oyo bete fati kwa mdani akanga kote elo na sala oyo kaka oza kuta kolia yaka kolia seka mpe kolia makambo ya famille na nga na beta deuxième fois. Motema ya moto sinde esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Pamba te, alleluya. Mitema ya bato, mitema ebiki te, alleluya. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene, bikisa nanu mitema ya bato na yo, pamba te mitema ebiki te. Alo. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema. Batela motema na yo esale makambo ya Yesu, esalela bato mabe te.